De Banza London TV. Le concerné ayebi pourquoi ou bien pourquoi pas makambo wana esalami. Ngai nakoya kokota makambo na parce que na vie privée na bango. Par rapport à ndenge mpe Papi Mboma abimisa baimage ebimaka. Ye mwasi Papi Mboma ayebi teke, ayebi teke mobali na ye abalaki ye. Pm mpe ayebi teke wana mwasi na ye. De Banza London TV. So balukele mpe abiya kobunda na ye te. Oh, So baboya na bango kobunda na parce que bakole aza na micho, aza au top. Aza bakomba bato nyonso bamu bato nyonso. De Banza London TV avec De Brino original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. De Mbanza London TV Original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous. Bonjour, bonsoir, ça dépend de quelle heure ekobeta bino libaku mpona kolanda émission na biso ya mokolo ya lelo na kati ya 2000 Télévision Originale. 2000 Télévision Originale, nalobaka na bino chaîne oyo nga esika na ya kovanda, esika na ya vraiment kopema. Merci na baabonné nyonso tu oyo bozalaka bongo na kati ya 2000 Télévision. Merci surtout vraiment na ta Nzambe mokeli na likolo na se, moto asaliki ngai na yo na bino tozala bongo compté parmi de vivants. Donc il nous a sélectionné parmi de vivants. En tout cas, merci beaucoup na ye. Merci beaucoup à tout le monde, surtout Chico Moreira, Klein Gonda, Fifi Tema, mwana poto ya Kala, sans oublier bongo Simon Mbouy na kati ya Suisse. Merci à toi Christelle Boanga, ma consoeur, ma consoeur mutaya na nga na YouTube, aloba na nga maman Ifasik, oui, on vient de l'Ifasik. Mais toyeba que non, télé ba organe ça na kin ba saboter biso trop ya na YouTube. Mutaya na nga vraiment na YouTube, hein? Christelle Banga, merci à toi et bon séjour. Bongo vraiment na mboko ozali kuna libanda na Europe. Merci à toi vraiment. Nasepelaka mingi kosala ba analyse na bino. Mais ba analyse na nga nazala ngai moko te, nazala toujours avec mes invités. Je sais pas si mon réalisateur caméraman il a le même langage qu'avec moi. Akoki kosolisa biso couloir oyo ba invité na nga mokolo ya lelo eza na ye. Bonjour moto na Nzambe Margot. Nabenga ata moto na Nzambe. Ekomi tobosana mpe Mobali ba Nzambe. so te. Okomi mobali Nzambe, akomi na biaka Margot mobali Nzambe ya normal. Bato tuna Margot mobali Nzambe mango yo zwa kombo Nzambe nde nini? Oh, bato bakosani teke naza demi dieu avec D minuscule. Nzambe azali Nzambe monene avec D majuscule. Il est le tout puissant avec D majuscule. Moi so okoma dieu, bakoma yango na D majuscule. Majuscule. Parce que monene, nga na mobali Nzambe moke parce que nazo refléter image ya Nzambe. Parce que le fait na opema nazo refléter image ya Nzambe na se ya mokili. Eza mabe te nazala Nzambe ya moke parce que aza papa na biso. Mwana nyonso tu adoptaka kombo ya père na papa ye. Na ye, Yango Yesu azalaki 100% homme, 100% esprit. Yesu azalaki na quatre tempéraments. Azalaki sanguin, mélancolique, flegmatique, colérique. Chaque mot wana eza na définition nango. Donc sanguin eza bato balobaka te, bato baka mwa kimia. C'est-à-dire azalaki so atie pese moko akoti, bato bafandi kimia. Mais Ye pa akoti bavandi na kimia, kimia. Akoti na be na bango. So okei na colérique, bato basilika. Azalaki so atie pese moko akuti botomboka. So bosoka koma Nzambe na ndenge mabe. Atomboki yango na Ata église. nde abengana bato na temple. Na temple po ekomaki wenze. Azalaka mpe flegmatique, bato bazalaka doux, bato balingaka makambo esalamaka na kimia, na simplicité, na honnêteté. Azalaki mpe azalaki mpe c'est-à-dire je pense napesi badéfinition na surtout. Donc eya mabe te nazala mobali Nzambe parce que le fait na opema nalandi yo malamu na debo bike obandi kopesa Nzambe merci, eza important. Kopesaka Nzambe merci ntango olali olamuki parce que epai bato mosusu bamonaka kolala, bamonaka eza bitide, olala olamuki ya bitide. Soki olali olamuki, faut opesaka Nzambe merci. Merci. Makambo oyo tomona esalamaka na moi nani mama na nga kobanda na 12 heures o 16 heures o 21 heures o omonaka o accident na moto o na mutuka o mort subite o baclash na avion ezalaka reprogrammé na butu. Omonaka bato babondelaka mingi kobanda banda 0 heure ti 3 heures mponi 0 heure eza heure makambo ebandaka. Heure yo olali oronfle eza heure makambo ezama na 0 Bango heure wana. Bazosala ba Yango omonaka projet, 3 heures bato bakataka prière na 3 heures parce que 3 heures atikaka espace na 4 heures po 5 heures abima. Ozo comprendre? Yango monaka bato babondelaka mingi na butu, bato mpe ya bamakambo mabe basalaka mingi makambo na butu. Yango monaka balobaka pendant la nuit, l'ange de l'Éternel campe tout autour de nous wana na Psaume 38. Ntango olali, ange ya Nzambe azobatelo. Mais yo sikoyo olamuki na ntongo, olingi okende mbango na mosala, ta mosusu nzela ezokimela mbango eza nzela basi batiaki bapiège, olobi ata Nzambe merci, obosani. Allez, verset du jour, Josué 1 à 9. Oh, azongi na pona. Josué 1 à 9. Verset du jour. Josué 1 à 9. Et puis, verset du jour encore, Proverbe 4 à 26, 23. Verset du jour. Et puis, la yo. Merci pour na temps na yo, pour l'invitation, et puis na remercier encore papa na biso apesi biso pema Nzambe. Merci beaucoup, Margot. Tomeka bon kosola moi ravi to ba to toucher toucher presque partout, parce que analyste ko se baser ka place mon côté. On va toucher partout. Tomeka bon kobeta no lisolo ya notre boxeur, le nom m'échappe, mais Martin Bakole. Martin Bakole. Bakole. Par rapport au ya 100 000 $. Mais en réalité, omoni le baka po Congo, hein. Congo ndirait makambo ebele, il faut basala effort efanda. Martin Bakole, en réalité, aza boxeur oyo abundaka, aza boxeur atekaka drapeau ya Congo libanda. Ayela bino kutu ceinture a soki ba WWE abima, abeta soki boxeur wana abima champion du champion du monde, aza poilu na mamba boxe ya libanda. En réalité, aza lokola ambassadeur, azokende défendre mboka ya libanda na boxe. Aza motu moko, soki aza na bitumba, alinga abunda ke bapossibilité ezali eza te. Ministre ya sport bakobimisa ye mbongo, ezonga na intérêt. Ezala bongo ti ongoki kobunda libanda, oteka drapeau mboka. Soki oza na possibilité te, nta biso mpona bafinance, ministre ya sport akobimisa lo mbongo. Mbongo ebimi na département ya sport, oke obunda, soki oganye, mbongo ndenge ozonga na intérêt, mpo eza mbongo ya l'État. Côté ya 100 000 wana, nga namoni nango mabe te. Namoni yango mabe te na sens nini? En tout cas, bato balimisanga, eza analyse. Babisa un homme individu comme Fally. Yoka nanu. Est-ce que bakebeta concert, baosenga ba 100 000 $? Nalobi, olobi likambo eza très important. Soki baFally, baFerre bakebeta concert, baosenga ba 100 000 $, olobi likambo eza très important. Mais ye akomi de ambassadeur. Nayebi ke Fally aza ambassadeur, Ferre ambassadeur, mais ambassadeur reconnu, aza na passeport rouge. Abisaka na video, apesi ye mpe ya mokonzi ya mboka, c'est-à-dire mokonzi ya mboka azoki reconnaître valeur na ye. Oyebi pourquoi bapesi ye titre wana? Parce que na makambo ya sport, ezalaka mpasi omona boxeur moko aza congolais, ma ayebani, aobunda libanda, oteketa mpo congolais bazalaka te. Mingi ezalaka bamissionnaire batekaka. Toyebi ke eloko etekaka mboka libanda mingi ezalaka musique. Wana tembe ya te, wana mpe yango tembe eza te. Mais sikoyo bamoni boxeur moko, depuis masolo ya boxe ebanda, congolais ateka drapeau mboka libanda, et puis abundi, aganye libanda, ayeli bino champion, ceinture. C'est-à-dire mokonzi atala bino, motu faut topréserver, non, topréserve ye, tobomba ye, po soki tocontinue kotie poids, ayela biso bamérite ebele. So bapesi ye mbongo wana, eza mabe te, mais il fallait kosola bien, fallait koexpliquer bien ndenge ozwi mbongo oyo. Soki oganye, oganye na libanda, oganye mbongo na ntango bapesi ya nini, oganye, zongisa, yaka kotika mpe ndambo na kesi ya leta. Ezalaka bongo na bamboka oyo eza évolue. Soki boxeur ayebani, abundaka, atekaka pa mboka, soki aza baprograme ya finance, soki akaki ebunda, batielaki budget, eza yango bongo. Bon, les gens disent que non, bavérifier, bameki kokota, basali bavérification mpona koyeba jour ya combat. Alobaki, me bamoni combat oyo alobelaki, oyo azweli 100 000 $, eza déjà combat moko eleki, aza kuta ata na Nga nalandaki ye moko na direct na ye na video nati. So azalaki na mboka nini, aolakisa moto afali babunda na ye. Pamo ezali moto afali abunda na ye, aboyi nde kobunda mpo aza na problème ya baentraînement, soki ya problème ya muscle, soki nini, tutu consort. Moto afali babunda na ye, abi akobunda te parce que baproblème ya muscle, parce que baboxe wana, mpo obunda yango bien, mpo ozala devant adversaire aza na taille, aza majeur, faut obongama bien. So adversaire na ye aboyi kobunda mpo ye atravaillaki te pendant saison, atravaille te, abi mo abunda te mpo akoya kopola. Baolukela ye sikoyo mutu fo babunda na ye, mutu bango balukela mpe, abi akobunda na ye te. Baboya na bango kobunda na, parce que Bakole na mitu aza au top, bakomba bato nyonso bayebi performance na ye. Soki baolukela boxeur mo, soki soki ya Costa Rica, soki ndeni nde bazozela, soki boxeur wana accepte, nde babundi na ye. Mais lokola ye ayaki na mboka mpe akolakisa mboka na ye mosala azosala, équipe na ye batravaille na niveau libanda, bazobenga ye, baozela ye. Il a tout dit na vidéo ke équipe na ye baozela ye. Kutu bakoma mosusu abundaka, soki ana mbongo te, équipe na ye etiaka mbongo je. Soki bagane, mondele moko abinaka katakata bango, bapesi ye mbongo na ye. Soki azwi 100 000, akende na kati po akende na kati ya compétition mpona bapréparation, eza mabe te, abakosala mboka. Ngai na telemi wana, mais soki ezaki na kati wana, makambo soki ekotaki oyo basalaki boye, ekotaki songisongi, nga wana nayebi na nga te. Neti makambo ebimi lelo, tomona bavideo, je pense que na yo mpo mopanzi sango otali bavideo oyo, tomoni moko motu moko abimi, alobi ke ye aza homme spirituel oyo asalaki affaire ya Bakole par rapport ya 100 000 $. Apesaki ye mai moko, asokolaki, apesaki ye biloko moko atiaki na poche, ayebisa ye: "Vas-y, kende pa ministre, okodomine." Domination wana esalaki abimisa mbongo mbala moko, apesa yo. Abi en plus que non, Israël azalaki bongo au courant ya makambo. Nayebi mpo na Kongo nde bayebi bavaleur ya bato te. Baboxeur kaka bakola na so azalaki libanda, aobunda, azoteka drapeau Kongo, akotya mbongo. Na bapays mosusu, bato bakopréserve, bakobombe, parce que azokotisa mbongo, parce que oyebi ke sport ekotisa mbongo. Sport ekotisa mbongo, mais ala Kongo apparemment mbongo ekotaka mpenza trop te, parce que likolo bamagwe eleki trop, baventure eleki trop. Baventure, bapoche. Gauche, droite, bagire eleki trop, mais sport ekotaka mbongo. Soki libanda, bamboka mosusu, omona bakopréserve parce que azokotisa mbongo. Makambo oyo, soki ya jo wana, soki apesaki ye, soki mai abwakaki mai, so ake na ministère ya sport, adomine bango. Bino bosana autorité suprême ya noyoka teke soda. Ata soki oza mama, olongoli bilamba, oni koloka, ezwa ye te, oyokaka te. Ozwa te nde. Au moins ayiba, aviole loi, mais soki soda osala mosala na ye comme il faut, yo mama oyo otelemaki, oni koloka ye mutakala, oyo ezwa nango ye te. Autorité suprême te, mokonzi ya mboka, moto aotala banyonso likolo, oyebi niveau mystère aza nango, azogérer. Soki bino balobaki Martin Bakole bapesaki ye mai, soki maloba, soki akomi na ministère ya sport, adomine bato. Oyebi bato bagéraka, bato bagéraka baministère wana, bato bagéraka bani, badiplomatie, oyebi niveau ya spiritualité bazalaka nango. Soki motu moko ayeka boye, yo odomine déjà, no batangaka bato, ayebiyake oyo zala na ye, moto wana déclaré 20 % mpo na bengai bakolo te. Abi bakole. Est ce que bakolo ye au courant? Ayebi ke moto wana fo akende abimisa 100 000 wana, moto wana apesaki ye mai mpo asukola, yazwi mbongo, akimi. Est ce que ye bakolo aza courant? Bakolo aréagir, alobi eloko, batika mpe. Apesi biso, apesi yo quelque semaine, abiki tomona ye na balabala. Nani ye moto wana? Bakole abi tomona. Bakole na balabala, ye jo wana. Oui. Makambo anga nayebi yango te. Nayebi ke bajeu mpe koma mwa trop, nayebi te soki bana référendum bakole, so bayeba te, ngai nayebi nanga te. Mais omoi ngai naolobake likambo ya 100 000, soki ebimi mpaki ebunda mpona koteka te pa mboka libana, soki mbongo ekoti, sambe oki mpo kososa mbongo wana intérêt, parce que aobunda mpona drapeau mboka. Mais soki komeke oyo jwana pesa bakole mai, bakoma na ministre ya sport, adomine bango wana, ngai nayebi te. Mpo na Congo bateyede esalamaka trop. Soki abike oyo ndenge Israel aza courant, oh nayebi ye bonanga bi te, ndenge Israel azalaka moto ya renseignement, nayebi te, aza moto ya renseignement. Bino bamosusu bakamisaka, nayebi te Israel aza moto ya renseignement. So aza courant, aza mabe te, aza journaliste, aosala mosala comme journaliste. Alors soki azwi mwa 10 %, na sikoyo esali nini? Oyo to bando yaloba na TV, makambo na bango basalaka, etalaka bango moko, mais soki eyindali, bato bato bakoyeba bango. Mama akomeka na terrain te, pardon, ya badistraction. Tomeka bongo kosola lisolo ya affaire Papi Mboma. Lelo tomoni ke bavoice ebimi, o mwasi ya Papi Mboma trichaka Papi Mboma. Mais moto abomaka na mbeli, ye bakufaka nani na mbeli? Moto abomaka na mbeli. Bongo naloba yango, moto abomaka na mbeli, ye bakufaka kaka na mbeli. Papi Mboma, soki mwasi na ye bakangi ya fara de lit ebanda siko, qu'est ce que moi j'ai à voir na Papi Mboma? D'ailleurs eza makambo na ye ya vie privée na ye, mais elongo vie privée parce que ekomi na TV. Siko nga na kamwaka bato oyo bazwaka bainformation oyo, balabaka bango kaka pongi to ayebaki mwasi Papi Mboma akoti hotel na motu moko boye, ya bandeko na nde nsima nsima nsima, po likambo esalami na 8, par exemple na 9, oye na matière, oye na babiloko na internet. Ta mosusu motu ango olandela makambo ya vie ya bato, ta mosusu nzoto no moko, ta mosusu ezalaka na défaut moko boye, olandelaka yango te, etungisaka yo. Eza censé kaka omoni likambo moko ya motu oye koloba. Sikoyo na makambo ya boye nde bayebaka moto aza positif, positif, moto bayebaka oyo balobaka l'homme avec grande H. On se marie pour les meilleurs et pour les pires. So Papi Mboma, il faut asupporter. Ngai na makambo Papi Mboma, qu'est-ce que moi j'ai à voir? Makambo bayebaka ndeki mobali babalana pour le meilleur, pour le pire. Alors loko ya pire ye Papi Mboma, sikoyo faut totala ye aréagir na d'une manière ke alasaki wi naza mpenza mobali. Soki babiki o moto akufaka na mbeli, ye bakomangi na mbeli, nayoki bato mosusu baoloba o azwakazwaka basi ya bato mabala, yango ezongeli ye. Mama, ngai vie privée Papi Mboma etali ngai te, nakokota yango te. Mais soki ebimi na télévision, parce que bango moko mpe bamenaka vie ya distraction te. Manque ya discrétion. Bokomisi internet lokola parquet, bokomisi net lokola tribunal, tout bokomi kaka kotraiter yango na internet awa. Soki makambo na bango ekomi na YouTube, allez comprendre ke bango moko mpe baza distrait te. Okoma eloko kaka babeyili rapport, basala yango na place ya kobatama na nkuku. So omoni da rapport ekomi kobima na internet, allez comprendre, allez. Et puis naloba yango, chroniqueur nyonso to ya mwasi na ya mobali oyo sexe ne ebima na TV, po sexe eloko ezala na set ya sacré. Mais soki yebi pourquoi Nzambe atia sexe na se, parce que eza mystère. Mais soki omoni sexe ya motu, ya mwasi, ya mobali ebimi na TV, ye bango koye mpo na ye yo pembe ekei, po sexe eloko babomba yango, eza sacré, ebimaka na biso bato te. Moni basalaka, basala yango na bisika kobatama. Mais soki omoni mpena rapport ezalama na internet, na TV boye, ye bango soki elupemba esi babeni yo makambo. Alors mwasi ya Papi Mboma, ye moko ayebi pourquoi asali makambo wana. Et puis ye moko Papi Mboma, le concerné, ayebi pourquoi. Ou bien pourquoi pas makambo wana esalami, ngai nakoya kokota makambo na parce que na bango par rapport à ndenge mpe Papi Mboma abimisa baimage ebimaka. Ye mwasi Papi Mboma ayebi teke, ayebi teke mobali na ye abalaki ye mpe mpe ayebi teke wana mwasi na ye. Si babalanaki, bayebani badéfaut na bapoint fort, bayebanaki. Libala, ntango tolingi tobalana, to se mettre d'accord, tosololi, parce que eza recommandation divine. On se marie pas mpona esengo to mpona plaisir. Tobalaka te te mpona oyo nayokele mama na bale. Tobalaka d'abord un, parce que eza recommandation divine. L'homme quittera et s'attachera. Mais soki mpe manema bala mwasi na, po ayebi mwasi na ye ti, mwasi mpe ayebi ke mobali na nga aza na badéfaut quelque part, allez, basupporter. Et puis na bato babalisaki bango, soki ekomi na niveau baparrain bango, babinde bakogérer yango. Mais ngai naya boye, naya boye, babimoma lokola mwasi na bina, mobali azwi, etali ye mama. Ce qui se font sous la surface, yo nanga toyebi te. Kaka a likolo. Merci beaucoup. Wana tozalaki bongo na baanalyse par rapport à bakole, toke bongo mpe koto ya makambo ya Papi Mboma mpo ebimaki lobi. Mais tomeka mpe kobeta lisolo ya bamusicien na biso. Tobeta lisolo bongo ya Stade de Martyr ya Ferre Gola. Il paraît-il que non, ekobetama te. Les gens ne sont les gens, pardon, ne doivent pas comprendre les choses. Dans quel sens? Bakangi stade mpona baraison sportif. Eza na banorme te oyo ezosengaki ezala Stade de Martyr. D'ailleurs, équipe ezobeta libanda. Eza mpona makambo ya sport, eza mpona makambo ya bamiziki te. Oyo tutu yo moni, ozomona concert, babeti concert, bamisia bapemi, bake fa na vestiaire, ezalaka te. Yo so bamisia beti concert, bato pemi, tokota na vestiaire. Bakangi yango mpona makambo ya bale. Et puis mpona loba lelo mozaka important fois balobaki na émission na nga, stade oyo, même air Wenge abetaki, stade ezalaki na ya kokangama. Ezalaki na bapériode ya mosala, ezalaki na bapériode ya mosala. Wenge abeti concert, même concert ya Fally mpe, ntango abetaki, stade ezalaki ya kokangama, ezalaki na batravaux. Même mpe Héritier abetaki, stade ezalaki na batravaux. Bosala yango te lokola bakangi stade bofera beta te, ekomi sikoyo motema mabe. Donc stade bazosala, bazoretouche, bazosala baretouche, et puis bazomeka kochanger mwa moke babiloko ebele na kati na mpona makambo ya sport, parce que na banorme ezobalana te. Pour un temps bakofungola yango. Stade Martyr wana eza place oyo bato baluka yango, bambongo ekotaka. So bayi bakanga yango mpona but to mpona misala esalama pour bambula ebele, bakoya konosa yango officiellement ke bakanga yango mpona année keke tel tel tel, c'est-à-dire dans 3 mois ezofungama. D'ailleurs, ko misala se baavance na bango, eza kaka ke bacouleur basali te, e bato baye basali te, basali nini na bango, bamoni ke non, stade eza bien te. Et puis makambo ya stade oyo ebandi nango lelo te. Ya mingi bavantike eleki trop na makambo ya bastade na biso. Batio mokonzi ozolialia bambongo kongo, kasi bongo ti baleka baya ti moto botie aza agérer stade, moso aza na mesure ogérer stade te. Moto botie te, moso agérer sport na mesure, aza na mesure ogérer sport te, batie ye kaka. Oyebi déjà nani aliaka mbongo. Mais yo moni stade yango ebandi lelo. Oyebi stade oyo mpo baréhabilité yango, oyebi combien ta baboyi bambongo yango ekufi mpo baréhabilité yango? So be baréhabilité mpena bastade ya baso ta baréhabilité yango, oyebi mbongo ebimana? Bafantiki eleki te, bato baliaka bambongo. Yango moi bango meyaki eleki yango, babi non, bazwa ta babongisa yango. Mais ça date dans 3 mois awa ti badébut ya avril, fin mars, efungama nango. Ekoma te oyo mpona Ferre bakangisi stade wana, motema mabe. Ndenge moko ozotalela vraiment ngo, ndenge otambola, koyokaka musique, oyokaka bongo bafani ndenge balobaka, est ce que ma Stade de Martyr ya Ferre Gola ekozala réussi? Ezala réussi te poani ye elingi esimba te. Totika place na culture yango napesaka koma émission. Totika place na culture, parce que aujourd'hui na bamusicien na bachroniqueur bakoki kocombattre culture, eza sens te. Fally abetaki te, baki bravo, malgré ayembaki te, bato bamoniki aigle. Mais mpe esalamaki nango ya kake, moto betaki maboko. Wenge ebeti, tomoni mpenaki organisation esalami kitoko, moto abimi, moto abeli te, eloko ebungu te. Wata abeti na ye stade na ye, mwa bato oyo bayaki, alakisi niveau ya majorité, alakisi niveau ya population na ye. Mais musique kitoko. Totala mpe Ferre abeta Stade de Martyr na ye. Sikoyo bino likambo nini yango na concert ya monene komika o boye, oyo esali boye? Botika biloko wana, batika misi abeta stade na ye, eleka nango normal. Bato bakoya parce que bagola ba trop motivé mpona stade affaire na bango. Bagola baza trop motivé. Tomeki kobeta bongo lisolo ya Ambasi. Ambasi, tomonaki bongo alobaka ke eloko neno aloba ekangaka maki kobanda na Wendo. Wendo ti kokita na Bebe Tanda, eza na musicien moko te aleki Fally Ipupa na koyemba. C'est que dire que non, bango mpe baza pembeni ya Fally Ipupa, il faut bayeba koyemba makasi. Mais tomoni bongo Ambasi abeteli biso biloko moko tozo comprendre te alingaki asala nini. Sikoyo yo ozomona nde bourgeois bon spirituel, yo boyeba te. Bourgeois bakanga ye bavoix mpe bave Wendo, bino bocomprendre. Asenga pardon. Asenga pardon, bave Wendo na benga kobanda banda Wendo ti Bebe Tianda, fo asenga bango pardon. Bino bomona yango physique ya spirituel. Makambo alobaki wana, bavia na basepelaki te. Donc bakangaki ye voix po motu moko te andimaki akosala niese na ndenge wana. Et puis l'homme courageux asali video ya bino. Bato so bayebaka musique, mais baloba te musique esengaka fo otengama. Donc oyo asalaki na bi atengama, eza bakotengama. Donc ye Tu sais chanter quand même un peu. Okosalelaka ata mwa Ah non, yo olingaka problème. Tu peux, non, ah. Ça quand même, hein. Margot, s'il te plaît, salelanga nga ata mwa moke kaka, en tout cas vraiment. Sangi tumba na ye nde kosenga yo soki moye ezali tokabwana, mabe eleki motema mobebi, ye bapesa bino liberté mpo bosakana. Soki mwana alingi kosimba moto, botika ye asimba, mokolo akozika koyeba boma mai na yo ya miso. He okolela masumu na yo na boyo osimbanga na nzoto, maboko mayo matondi makila, makila ya motema na ngai ozokisi, otubinga likonga e kende basukola yo maboko. Apparemment, c'est comme si toi tu sais chanter, hein? Yo moko oponi nzela wana ye, natombeli yo kaka chance epai na ye, ezala mwa sérieuse, kosala ye ndenge osalinga te. O mwasi azalaka na mibali mibale te, banda bokoko na biso ye kobebisa te. Nsima ozongelanga, okokuta porte bakanga, batia chemin. Oh, apparemment, c'est comme si toi tu sais chanter. Namekaka. Mais kuda asalaki nga na koyemba, mais bavelwamba bakangaki voix na émission ya Tony Koko. Mpo nini makambo alobaki ko bana wendo moto alingi falaka te, so bave wende bakangi ye voix. Basi oyemba te. Basi oyemba te, fo senga pardon. Mambasi te ayembaki bongo, eza problème spirituel. Fa luka basenga mpe wende pardon, asenga Grand Kale. Eh, oui, Grand Kale. Voilà, papa, bato fête 40 anniversaire. Panda Tata tozuye. Voilà. Oli panda Tata tozuye. Voilà. Comme baza senga bango pardon. Obafia na babundi trop mpo musique ya Congo efanda. Voilà. Omoni eloko oyo, baporte parole batikala baporte parole. Bamusicien baya koyemba. Aujourd'hui, moi j'ai l'impression ndiye bamusicien bakomi koloba trop. Bamusicien bakomi babavard. Émission wana toki esali bien, esungi bato bacomprendre ke oyo aza chanteur, ye aza porte parole. Makambo oyo mpe moto banango azalaki Odile Manzaka. Fait une émission avec Odile. Odile abi Fally fo bayemba na Café Room. Odile aloba ngo na émission anga, bato bango lokola impolitesse, Odile a manqué Fally. Mais oh, à la fin de compte, Odile bato baopeye raison, parce que Ambazi asalaki émission moko, alobaka nakoma Café Room, Café Room oyo bato alobaka na ye te, parce que Café Room aza chanteur. C'est un vrai chanteur. Eh! Mata bongo, komata bongo ya problème, mais c'est un devoir. Café Room aza chanteur. Sikoyo oyo aya kosala na émission, les gens ont compris que Ambasi bazoya mpona koyemba te, mais mpona aspect na mpona kodéfendre Aigle, parce que si c'était vraiment ayaki chanteur, Simoki ye wana ti fallait bayemba na Simoki, mais Simoki ameli bango bavoix na émission ya Tony Koko. Donc ngai asenga baveonde pardon. Oui, asenga baveonde. Lokobi ke non, Ambasi aza bongo porte parole, bamona ye bongo, bazwa ye bongo mpona koloba. Mais tomona bato bazalaka pembeni ya Ferre na badanser bakoma koyemba. Stratégie ni Ferre Gola asalaka bongo, bato nyonso tu baza pembeni bakoma koyemba? Okoyeba nzete na nzete na mbuma na yango ti yango wana ti. Les résultats font cesser de contestation. Les résultats font cesser de contestation, c'est-à-dire biyano nde moto esalaka bato batika kolobaloba. Bacontestation babengaka, babengaka bango bato oyo balobalobaka nde babengaka bacontestation. Donc résultat yango elasi ke Ferre en école koyemba eza kaka te koganga. Yemba nde, mais poma mbasi nde asenga Grand Kale pardon, Tabulei pardon, wende kolosali. Pardon, miziki te, biso koyebaka miziki. Wana koseka moto akoyi na velo ya fa asenga bavia na pardon ya po bakangi ye voix spirituelle, ayemba kaka to banda koyemba enemisaka voix wana. Siko fa asenga bavia na pardon, s'excuse bango nde bayebi biso musique. Yobima prophète. Mais fa asenga bavia wende pardon ti oyo bayiko banda banda wende ti oyo moto aliki Aigle ate ye mo Aigle akuti président alobaki eloko te, ye andimaki charge wana. Sikoyo komi na sikuna na plateau yemba, bavia wende bameli ye voix, bapesi. Basalaki mpe bopoil. Kasi po bango ya manke yango moto moto soki ya mbasi na pesi moto kosenga bavia wende pardon po bavia bana kanda so nyonso bana oyemba demaka voix wana. Donc voilà. Merci beaucoup. On est arrivé à la fin de notre émission avec Margot. Margot, numéro contact na bambote no na bato no linga. Merci beaucoup, Maman Laure, napesi yo merci parce que pour l'invitation na yo, ça a été vraiment pas vraiment facile ya kozwa nga parce que nga moko na ba tourner batemi nga baozela na tourner, mais quand même nandimi kosala no émission. Merci. Bato bana mposa na nga bacontacte yo, bazwa ngai. E napesi mbote na ngai ya mingi epai Marina Mpoka la Tortira. Ya na mwa mwasi moko aza na Turquie wana, Marina Mpoka la Tortira, azoreprésente bakonso to ya Turquie. Mais on avait aussi notre Marina, non, de la presse. Tenga azoba Marina Mpoka la Tortira, c'est-à-dire première dame ya Turquie, Marina Mpoka la Tortira, femme bio, mwasi naturel, mpo basala mwindu bango opakola ye mpe aza naturel, osimi poso no pete, donc aza pete pete kwa mokuu ya sardine nani. Marina Mpoka la Tortira aza pete, nayebi bamaloba. Marina Mpoka aza pete, donc aza mpena femme bio naturel, mwasi pete pete kwa mokuu ya sardine nadi. Marina Mpoka la Tortira, ye azogérer libota. Des fois ezali basi mosusu badépendre na famille, mais ye famille edépendre na ye. Aza mpena mwa mwasi oyo aza moke na âge, mais atonda na mayele, azogérer mpena famille, la Tortira Marina Mpoka. Mais beta mpe beta mpe mwa tour na baorphelinat, tika na musique. Et puis napesi mbote epai Nikes Mandanga na kati ya Suisse, Eric Mambasa na kati ya Suède. Un grand merci à Sam Kuku le nécessaire, ezalaka yo Sam Kuku le nécessaire na kati ya Londres. Napesi yo mbote national ya Londres, Sam Kuku. Merci à Héritier Mvuk Matembele na nsima ndako na la crèche mana molia Matembele. Omoni ke nzoko balaki yo, okozwa te mpo balaka biso ebele, tozwa te. Un grand merci à madame Dada Ekwaki, motema ya Miss David Kalumbi, mwasi ya makolo minene na mama ya bana, napesi mbote. Merci à madame Aden Danela Bokoko na kati ya Canada, une femme très distinguée, différent na basi mosusu, la tête bien faite. En tout cas mwa mwasi aza na mayele, mama Daniela, alingaka bablague te. Napesi ye mbote na kati ya Canada, mama ya bana. Un grand merci na mama ministre ya délivrance, une grande servante de Dieu, mama Moïse Sakombi, azwaka bavision trop mpona mboka, nalobaka te. Mama pasteur Moïse. Mwasi ya monsieur Sakombi? Te te, aza mwana ya papa Sakombi. Mama ministre ya délivrance, ma pasteur Moïse Sakombi, kala ta azokita Kini, bosali baprojet bakabale mabe mpo aya te, meka ata oya Kini jour yango, aéroport ekozala blanc, ekozala lela sika lokola jour molimo ekitaki na kati ya Pentecôte. Mama ministre ya délivrance, mama pasteur Moïse Sakombi, na paye mote. Mpe un grand merci aussi à Diebwanga, papa na Genovic, le seul qui me reste, Yannick Yura pro double viseur, Odile Manzaka, mwasi Nzambe sepe ya mboka, madame Morote Bivor, napesi yo mbote esika ozali. Mpe un grand merci na Lisée Bokota, mon général baptisé par le roi de la forêt. Natindiki émission epa Letia Kibala Kibala Chou, Letisa Kibala Kibala Chou, mwana moke mais azogérer famille. Tala basi bango ya mviyaka na ye te, azwi moke ali, azwi te alali pongi. Ye aza porte poti te, aza mpena mwasi normal, femme forte. Letia Kibala Kibala Chou, leki na nga motema ya zika mpo na ngai ya na lembe ya kolia, za bamboto na ye. Un grand merci aussi à celui qu'on appelle otalanga Shila Mvuluzi Nouchka Bwanga, napesi bino mbote esika bozali, mpe merci mpona temps na yo. Merci beaucoup à toi Margot, merci aussi à notre réalisateur caméraman oyo azalaki bongo nsima ya caméra, Merveille, hein? Denis Merveille, Denis Merveille, kombo ekima te, kombo ekima te vraiment. Denis Merveille, merci à toi parce que tu étais avec nous. Merci aussi à tout le monde oyo bazalaki bongo branché na kati ya émission na biso ya mokolo ya lelo. Bomoni bien ke baquestion ezalaki ya ngai, baréponse ezalaki bongo ya Margot. Bongo tokutani na bino mbala nsima ekoya. Mpona lelo tokabwani awa, topesani bongo bye.